oyebi motema nanga. Il faut changer son sous. Tout faut qu'on ait Rose. Christopher de Paris, à Rocky Dakini, samedi. Il faut que soit l'aéroport na Tchachumbala. Personne qui a donc à Paris, donc qui est ensemble. On est surtout 6 wana. Après 2 semaines, on change les bons sous. Eh, on est sous couleur ni. Mon couleur ne connaît qu'à vert. Oh, il y a vite. Donc, jusqu'au moment où marque bakanga ce que bakanga adore ne bachaba ni banunusi ah, vous avez une classe. Ça va accoutrement. C'est pas ça. Changer. Oh, la message là. Papa bandela opese bisika bien na njoto bolala na kiti. Film a porno ngosi ala ndapa na. Mais papa c'est très important, c'est respecté papa. On se respecte ta ya omega mukie. Na ndako mutu. Ya tatane na mama na ye. On ngosi ala busoba na kata ndako wana. Mais ça na sens te. On a respecté ta mukie ta yo. Na ndako tatane na mama na ye pression momo na rosala la busoba ya boy. Ata yo na tatana mama. Papa penda bota ka mutu na mama yo za na bima kende bima. Papa bima. Même mano ali boso pe asuka ko chamba kolono ate. Ato ena ba million na ko ndima to bala mwana nga mwasi. Pas sel karaté. Il va signer le combat na pantola ici. Ah papa quand on nous remercie ni na pensioni. Au bon niveau eko. Papa sur hôtel ma on ko même hôtel ni. Moi c'est mon malin. Toujours qu'il attend. Aux autres cas qu'il faut, j'en ai un temps. Avant que vous mettez la maman du sol, moi aussi, toujours qu'il t'en a au maman. Est-ce que vous pouvez imaginer, moi c'est mon boué, à Otika chambre na bango, pour aya, place plutôt balai kola là. Il a mananga, il est mon temps balai bosokola. A ozo soin nanga à 100%. Maman fiwana. De partager vraiment des conseils et des idées. C'est pour ça que nous avons dit la responsabilité au papa autopesanga et aussi la responsable. Na pekisi moi si wanate na lingeli epe yote. Eza choix yo mo na boya un jour loba ceux qui l'ont na salara boy pour maman na mutatinda ki. Na boy na bongo. Oui, po bino boloba ke maman mutasela nga choix. On a ngala bala na moi si maman mutaboya ki nga na boy na nga ite. Mais pour ça, on a attaqué maman. Aïe, on a eu mon amour, c'est mon amour. Pour nous, on a dit qu'on a eu ma belle place des années, le coup de tout, on a madame place des années. Non, on a le vieux Yakale. N'a qui n'est qu'un maman, papa, la bino qui a sa cause, il y a 8 mois si bon. Il faut que la solo la naïe. Parce que soit mon si vite, ma bonne moi, c'est la rue que ça sonne. Son ami a eu son papa, papa, n'a pas eu de banda, boto, mon azam, ton papa, ou le papa, non? Merci, maman. Maman qui j'aime beaucoup. Maman, écoute-moi. Maman, tu es tout pour moi. Je vais essayer. Ah non, maman. Maman. Moi, je suis en train de poser le roi au thème. Il n'est pas l'aime pas comme il n'est pas comme maman. Parce qu'il y a un gaming.
Papa, le soleil déjà na maman. Je crois que déjà soleil qui n'a eu, c'est que nazo qui fiancé ou a proposé nga pour balanga. On est maman qui est ya lelo ya on a dilo pour monaï. Ok. Monsieur, qu'est-ce que tu fais dans la vie? Là, je travaille avec mon père, je suis son assistant. L'assistant Et mon papa. Gestion informatique. Gestion informatique. Ok. Vous avez déjà préparé pour le repas là? Oui. Moi, je suis au Kanchouba, les Christine. Oui, papa. Vous avez déjà fait combien de temps? On a fait presque 6 mois. 6 mois. Mais 6 mois seulement suffit pour que beaucoup de mariage, après avoir consommé la fille d'autrui, et maintenant vous décidez de vous marier. Ce qui est vrai, papa, je n'ai pas consommé comme vous parlez. Est-ce que vous allez me dire la vérité sur ça? Non. Kassanda est mineur. À son âge là, moi c'est Alibala Moko Songolo. Alors si ça te va, tu la laisses le temps. Qu'elle termine bien ses études et on va songer. Prête à quoi? Allez. Papa, je suis déjà Allez. Ok. Monsieur, tu la laisses là. Na ajo hasard et kokotanda kwa libala te. Prenez votre temps. À 6 mois, je ne crois pas au vous. Libala est un chemin d'aller sans retour. Je ne veux pas que vous soyez moi en au vanisier nanda kunayo et puis au vaniko salaye ba aventure. Là, au karaté. Donc on a ça catégorique. Il n'y a rien à dire. Papa, maman nanga ebisanga ezana nzela moko te leka molayi ezanga libako ezalaka te. Nga pe na bala na bomwana. Tala aja Sarkozy bato mosusu bandima te ke nga mona bota ye. Nga mona otika na osolola na papa. Nga ne mona bota Christine tabomba ene ngai. Lelo na ozana sur mwana nga papa ntepa na ye. Nga mona yebi ndeni na otika na osolola na papa wa bango. Et nyonso to eleka na ngo bien. Ouais, maman, je comprends la réaction de papa. Moi, on m'a toujours dit que il y a facilement tu le mets à la rater. Pour bénéficier, il faut se sacrifier. Il n'y a pas la victoire sans combat. Je comprends, je crois que je vais passer même pour l'autre fois. Alex, moi, les papa lobby, cette année, 6 mois, donc on a encore 6 mois qui restent devant nous. À tête l'année prochaine. Jamais na ko toléré ba bêtise na ndaku na nga na olinga ngote. Nga age na botola Sarkozy na age na yo. Age vraiment na botola Sarkozy na age na yo yaya. Boni boyeko, boni boye. Oh, yango ndako eko me ma laisser aller ko. Na ndako me ma laisser aller. Yoko. Zonga na loba kanga mnoko. Papa mona kata ndako bondo saka shwa na ngai. Ah mutaza na droit ya kosala shwa na yemo na ndako azati. Omoni ndetoza. Shwa même Serge, quoi ça li comme quoi tout nanga ngande moi ce n'est pas balate ya boni beko tanga mal à l'aise pas la nga boyeko o me la nga ba ni mona kata ndako te mso ko za voyou ayebe ko yiba nga pe ya boni boyeko poni bino bolinga obimisa kama mama moko mabe eza pa na ngai muto ko pesela nga loi te ngane madame loi na kata ndako ya ngoko kotela nga bakulu na te ya ota mo bali mo obima bela sola bo pauvreté et tout bima na njoto franchement est-ce que ngana koko kuta mutama pena kata ndako yote mama quand même naza déjà mukolo oh boni bo panzela nga miso ki mukolo na ndako nanga
Omukola vanda na ndako na ena mobali nena foye na ye. Pananga oui, et pananga te moi ndenge boza kata ndako mutasira ko choix de parler zanga. Nana mibali nanga na ko pesa yo. Mibala bien ya valeur bo ya boyenga la CP na bango so lingi alento ya. Bien ozui Gilles Dibala. Soki oboyi na ndako nanga ite pardon. S'il te plaît maman, on nga la poneli yo yangwana. Alain Touya, Gilles Dibala. Au préféré na bango mibali. Maman préféré maman. Alain Touya wana soki Alain Touya wana. Na Gilles Dibala na soki Gilles Dibala maman. Baza ba choix na maman na sele le yango. Boy kota. Mon mbala na piate. To bani maman boy. Kota. Combien de fois na lo? Et pas nanga comme tenga c'est la choix. Dieu faut karaté oyo kaka na yo te papa maman Christelle parce que yo esengo ezo sala yo yaya na yo azolinga azobima na seme qui soit disant seme qui yo pozo bima atabino mobana Kinshasa bokoma na bitulu kwa bata maboma na boye ki déjà relation oyo tu la fermes na lingi na ngai te ozoyoka lokola yaya na yo abimaka déjà na Fanny tikela yaya na place OK boni bino bana lelo bozo ko ba sonzo ba fiele lo botule franchement ba yebisi yo vanda na yo ozoyeko yako mi welsa papa ta yo bimana telema kona zolo mais papa écoute d'abord je regrette beaucoup le comportement muto ça soni zandi Fanny ne ayaki sima moi j'étais déjà makelele telema moni porte au côté laki yango na pesa ila makolo maman moni ngai papa na ye na boy maman na pe na boy uzobo mwana mukezo ngela ukoluka mobali mutusu te vraiment ce qui toko luka nzela ka mobali oyo akokina yo wa moni na yo mama nazoloba kende te mwana ngai yo kati ezosanga esengo nde na monyo na mawabu zoma kata soni te esika leki no alingeli nde esika yo ko moni tu viens avec moi basi dele ya lokwa yo mtoko mino papa mabala luka mwasi mosusu tika lokola leki no sake kuna otiki te jilo l'autre fois c'est que bino mobale la soni je regrette beaucoup la comportement na ningo se comporter muso azomuna na lokwa za ndeko na yo asakoti déjà personne yo pe oyi so côté place ona osa ye wana zobenga ka na telefone loba na ye atika yo aluka mobali na ye po azomuna na zomuta mwa belaka papa nga lembi nga na lembi na nga papa komi nini yango to eza nini est-ce que nga vraiment papa yo kokondi ba nga na telema pona manke mama ata jour mona kokosala ngo te makambo eza ebele okuna olingana nga koloba te poso na lobi yango ekoma o ngai bandeko na ya na ndako oyo nga kaka papa en tout cas vraiment na lembi ekomi loko elo mosusu imagine toi papa basani ekomaka ngai bilamba ka ngai eloko oyo eza grave baninga to mosusu bakoko olia partir à 12h nga efona lia ti 17h oui nayebi te papa osala maman quelque chose te non papa bon je sais pas aza maman na yo aza maman et maman atikala kaka koza maman na oyebisa ye parce que ba comportement wana a cessé nango aza maman atikala kaka maman je sais ce que je veux dire non papa mon yokola boye en tout cas vraiment nga na lembi na ngai maman papa diamant okosa nyonso diamant motema mabe mama saa koni na ndako na teleme wana nsima porte na oyoka nyonso oloba na papa mponi koza motema mabe boye papa diamant komina bacomportement mo na ndako o osepela nango te papa
diamant elo ni na mama sala papa diamant mamba osala ezala te elo ni mama sala ki ya mabe na kati ya ndako oyo epesi o rapport bon Christelle ndenge oyo oza na ndako oyo ndenge diamant azali ndenge naza ndenge ya zali po so ezalaki nganga akopesela mama rapport bongo Oh, sœur Mawa Sali, s'il y a quelque chose qui ne va pas, elle a droit aussi de parler. Hein? Christelle, ndenge na ko traiter yo, ndenge na ko traiter yo, eza ndenge moko na ko traiter diamant. Vous êtes sœur. Ndenge boza. Ce qui a remarqué qu'il y a quelque chose qui ne va pas, elle a droit aussi de faire sa réclamation. De même penayo. Ce qu'on dit qu'il y a quelque chose qui ne va pas, vous en a droit à la réclamation. Alors, Mouninga sali réclamation, je verrai de quelle manière n'a quoi mener l'enquête, qu'est-ce qui ne va pas. Hein? Et considère Diamant comme ta soeur, ta propre soeur. Soyez bongo. Considérez le coup là ta propre soeur. Hein? Ok? Christelle? C'est un moment où on a téti, impoli, mal éduqué. Mon bébé, sa réputation et sa famille, c'est ta fille. Christelle, soi-disant Kassandana yo. Bébé na ya pembe, moi na yo ya likinda. Nga kutu moi liboso maman. Est-ce que tu peux imaginer Christelle na âge na zanango. Nazo raisonner na noa. Si ba obeta masolo ka sala na homme. Parce que ozalaki abandaki on a âge nini ngo wana ba âge ni bani lobaka likamba mo beti ya mutu mutema bo po nini ngo oh nini ngo zingi ba façon expliquer maman lo tozo tena maboko na makolo tozo ningisa lokwa ke mwasi moko mobile moko expliquer mwasi ne makambo alingi na école Christelle wa kuna bateka lingi alinga ka déjà na école mona mukio Christelle komi na mibale maman et puis chose grave na otuna na te o anga ya mukio azana na so mabele na munoko komi dana mibale Kola, mais c'est déjà à Katia et Balé, tu as signé bien le beau à la Kate, il y a Kati Singamba Braza, et puis à Zongi Penangamba Congo, je me souviens. Chose grave. Moi, Nayo, Alingi, Nalibota Kaka, Oyo Ngai, Nali. Mais Christelle a jamais mal éduqué, moi, Nana, moi, c'est une femme. Voilà. Bonsoir, voilà la manière dont Yo éduque Raban. Tout ceci arrive parce que yo ozope ça des mauvais conseils na bana na yo. Parce que ozoye ba ko éduquer bana te. Tala mena conseil ozope ça. Ah voilà. En tant que maman, quelle éducation as-tu donné à Christelle? Hein? Moi Navandi, la fois passée, ce qui soi-disant ce monsieur-là, qui n'a Christelle. Yom te permet qui? Tu as autorisé cela? Na chambre. Tant que tu as le kati bilamba, abimina balabala mutakala, batakotala ne baroyoka soni. Bino mukoze boko bobisa ngai. Bino boko bomisa ngai na ndako nyoso tuna na mema bangambu likolo na bino. Busoba ko kesa na ba om kuna batinda bino Kristo batinda bino ko kesa busoba. Boni boye, yo mukolo za wana Christelle asa busoba ko beta Christelle te. Na busoba ngoso ya ndeni bino ko kesa la kuna sa kusi nini na yo, sa kusi nini na yo ya. Yo za mwa mobalo se mwana liposo Christelle sana acha kolinga te. Vont expliquer papa on expliquer nanga ne expliquer ndeni papa bina koti déjà yo ki maloba na ko expliquer ni ne expliquer ça c'est non pesa rapport ko kangela nga longi to ko panzela maboko te yo mto bota ngai te ko panzela nga maboko te sa kozi mukolo ko regretter zalo ba ke mama mo muta bota ngai mukolo ko regretter zali
Non, Kokobo, tu peux nous stresser. Hein? La beauté. Oui, non, niveau moko, je suis prêt à tout. Parce que quand j'entends parler, mes parents disent que, tu vois, c'est pas cette femme, ton père parle, tout le monde, ils ont ça en réalité. Je risque que nous bon, on a bimi beaucoup, on a que voir dans la soie, puis tout ça les vient d'habitude. Parce que nous sommes là, Non, soit un petit tournoi, t'as un bétagé. Non, bétagé. Âge, non, maman, mon corps est bétagé. Non, vous t'en d'avant. Pas ça, ça connaît ici, là. Franchement. Fatou. Toko ça nini popo bana biso baza bien. Tout ça nini. Non. Donc bon ça va. Tikana bongisa. Toko beaucoup la bana biso ndeni qu'il n'y ait pas injustice. Hein, oya mona teke yende balingi mingi oyo mususu bazo linga ete oyo mususu. Toko ça ndeni. Kandeka na beaucoup la bango. Deka beaucoup la bango. Nakabala bango batuna bango ya misala. Diamant ça la misala lundi, mardi, mercredi, jeudi. Que ça la lundi, ça la vendredi, samedi, dimanche. Nakabala bango bien. C'est quoi ça cause pas msanda? Non. Est-ce que ngana lobi bongo? Voilà. Diamant ça la misala lundi, mardi, mercredi, jeudi. Christelle a ça la misala vendredi, samedi, dimanche. Monte que moko aleki moninga na mokolo moko. Mais qui ça moi mkiti? Et ça bango non. Christelle a moi mki makasi. Non. Kuto na otinde na misala wana ezaka kake mama zaka na posa mwana yeba. Yango naza ko apprendre. Mais na bon mwana penza. Na bon mwana msa ko nzima. Voilà, la plus bonne des choses pour ça les ça que le club va penser à ndako chaque jour. Ça là que Christelle a pensé ndako lundi. Aussi mardi, Diamant sali mercredi, jeudi, comme ça vendredi, bah cause en a repos, lundi et samedi na dimanche. Et Diamant sali dimanche, Christelle a sali samedi. Au moins que Moussala est équilibré. Et en plus, pour na honnête basani, ba bloc comme sous. Et ça, oya sali lelo, musu asali lobi, oya sali lelo, musu asali lobi. Botela ba matata ko sa bongo, ki sa sokola ba sani jour mo komi tour à diamant. Oh mama ki ngwe kanga manga to moni na boyage wana. Non, écoute, ça la boye. Ça est là bango calendrier. Hein? Au tchena mur. Christelle yo ko sokola ba sani mukolo boye. Soko sokoli basani, ozana plein droit pe ya ko sokola salle de bain na bino. Soit moko sukoli basani, moko sukoli à soigner salle de bain na bango. Comme ça mutu na mutu azotala azoyeba mukolo nanga eza mukolo boye. Soki muninga moko soit abeli par exemple, neti baza Christelle na diamant. Soki diamant abeli par exemple. Christelle a ebi ke na couvrir jour à diamant, soki diamant azongi bien na c'est que mon mukolo obela karasa ela ka musala. Yope sala mukolo boye. Ça fait du bien. Wana eza ozo équilibré. Christelle a komona teke yeka basal sake musale belé, to diamant a komona teke yeka basal sake musale belé. Et puis une chose est certes vraie. Kulingate et peut-être l'air mususu et ba na bisonde baza air na bango ya kolia loko eza 14h. Obengi bana nyoso likolo a mesa eza de eza ndenge mama Cécile Mambulu asalaka ndenge Lufungu Zaina des longues jambes asalaka l'or abengi bana à 14h abengi bana nyoso sans discrimination net yuza ba no misatu bengi Christelle obengi diamant obengi Sarkozy bovandi na table bozoli abino nyonso o monte que ça fait du bien
ke l'air mususu bon Chéromoni diama poussa ba raison maman ngalinga vana lala na lia pona ya munene nga so ete moi salala na bilo na njoto te maman. Il faut maintenant l'imposer. Koyebisa ye baninga yo sur la table à 14h. Baninga sur la table à 14h. Comme ça à 19h, de 18h30 de 19h ba ko melatina bango miliki na bango ezali biloko na bango nyonso ya ti ezali mapa na yaka nango chaque jour. Ba ko melatina bango à 19h et sili baza pepele ba ketala ba série na bango biso to va na biso to ta l'information toujours solo à l'aise. C'est ça la manière où ko va na bana yo. Je sais ko kabola bana te. Ba koli na na kutia ko zwa mo awa parachidi na Quand il missionné na Angola na pesa ki nani diamant na pesa ko Christelle te pesa ki bilamba ya taille ya Christelle. C'est ça. Na maman moboti ya. Oui. Yango na zo peso raison. Okabola kate oui. Voilà. Moi c'est malin. C'est ça. Voilà. Merci beaucoup. Merci. Tu me donnes un verre d'eau. Allez pour verre. Monsieur, arrobas. Eh, monsieur, viens. Monsieur, oyo luka moi sinao, n'est-ce pas? Hein? Oyo luka moi sinao te, oyo luka nani? Ose na naima, azanani? Eh, maman, lubake. Non, tu n'as azanani. Azanani? Azanani? Viens ici. C'est qui? C'est qui? Monsieur, que ça soit la dernière fois. La première et la dernière fois dans mon new out. So yo karasama capitaine Mano Kate, kolingate vi na yesuka. Merci. OK? Et puis tu viens chez moi avec des boucles d'oreilles parce que ngala kondi mobali kwa yo. Oto bangani. Soba mobali. Ngala kondi malokwa yo et puis tasuki ozali. Hein? Ezambala suka. Na kasi kutopengenga solika muni fatu zongaka ko? Oh zongaka. Zongaka. Oh boni boy. Mais mon alibala neti change yo pe camarade nanga. Oui, au change. Buka na ngande mpeka. Oh buka pona nini? Mwana mwangu ye osui. Olakisi so za pembe papa kola mafuta nini? Olakisi obi soko comme jeune fille balata couleur nini posa muta pembe. Ilelo telemela yo afinga. Ah fatu. Te. Autoriser ba bêtise te. Ah ouais c'est pas na yo. Ya na bwana nga ko bima mabe ya. Na biso makambo solo obi na regretaka. Nzambe makambo so asala so apianga mwana mwasi na daba bunda na dama nzambe. Mana regretaka kolina nge utapa las koni mbunza na bosi Renier le pétrolier batindela nga bakoli na nga na zwa baba jipa mikuse na pesa mwana ya kozanga bota mwana mwasi. Zela na. Tango loba makambo ya robota mwana mwasi. Mais diama za mwana soyez éduqué quelque part. Zongi sena nzela beta ye. Asa mono yo bokoli seke éducation na zongo peka awa. Mwana na beta mono. Na beta mono. Déjà katanga bilamba na balabala diamo olingo kunisa katanga bilamba na balabala yebi. Akanganga na robe. Batu bazoleka. Bazoganga mwana yo nini. Eya tika bana poto baya ana flato eza mupandi. Zenongwa ya awa mona mwana yo katanga bilamba. Mwana oyo. Oyo ngala zwi biloko na ngai et aussi pas las koni mbunza bosi René le pétrolier batielinga bakolina anzambe na ngai fatu ndenge yo moko zo regretter anzambe na ngai solution ni ozwi etakenda kuna yo yana kuza solution monte sans yo te libera kasi po bibana poto baye bazo maka ko boso ba relation na quelque part aux parents. Zoba responsabilité non na maboko yeba nini oyo ko trouver comme solution mwana na yo oyo bokolo comment ozoye mwana le loi telemela yo asa mwana yo na bwana ngana bi mama be papa ba ngoya na tala na kana miso bona tune diamant ngana bokolo zo sala nga boye
ya nakangika mutema na boya nangaka ba mama obaya na libala bakuta bana babima mabe ya. C'est que yo ndo encourage à langage wana. Oui, c'est que yo moko poser la likamba bongo yela yo. Pongai na fanzi, mona zwie na bokoli na kolisier na talisie pe vinenge zali. Atele mananzela asimbanga nanzo Fatou o change. Libalo na zona passe o change solo. Tika ba manke o change. Nzambe na likolo zo futa zo te moi so zo bokola mwana bien mais mwana azo manke ye. Zo ni pamboli. Bana mapasa bako ya. Monica na ona o supporter. Simba na nzuzi. Mbona pia. Trouver solution. Non, solution moko te. C'est là. Aux amba douleur, ils ont motema, aux amba moto. Ya ba poli nyoso ki ya motema ilongwa. OK. Lelo yo soko finga na ozanga yo. Mama loko na bengeli copine nga yo bi nzamba rata tenda kutisa nga na yo. Et puis naza posa na mozala envie. Tango zulo ba elo. O ezo déranger motema na yo. Sache-le bien. Moi na wana ki ngapena. Amen yaya. Wa mwasa mabondeli pardon. Muto ninga pasa muninga te. Soki azalaki awa peut-être engeza na mote sobote moi singa nga na idike pe na ndenge nanga. Papa, na bandi oza sans ignorer que tango nakutanaki na Fatou nalingaki na lolenga azalaki nazwa Sarkozy nazwa lokola mwana onga na boti natikala ata mbala moko te ko manifester indifférence moko boye vis-à-vis ya Christelle na Sarkozy nazwa bango nyonso bana tango natindaki bango na université natindaki bango nyonso nzela moko po nalingaki bana baza na une même éducation na manifestaka indifférence moko te entre bana nyonso nazwaka bango lolenge moko papa ndeko nanga akufi nazwi mwana ndeko nanga navanda na ye nabokola ye napesa ye affection oyo akoki kozala nango te bisika mosusu soki azali en retour mwasi na ngai fo alinga mwana wana azwa diamant lokola ndeko na ye lokola mwana oyo aboti. Papa, jusqu'à preuve du contraire, je continue à supporter Sarkozy. Na salaka ben différence te, mais Fatou azonio kola diamant impossible. Misala nyoso ya ndako muta kusala ngo diamant. Baninga bakoyi kolia na 13h 14h. Diamant il faut ya kolia kati ba 18h ba 17h30 wana mwana si alembi nzala nzala si elongwe nde mwana ye kolia papa. Nasalaka mbongo pona bana nyoso na ndako nazwa diamant nazongisa ye et papa na ya kufa na keno tike na kunda to nasala nini. Voire même plus loin, Jarit Senga, Baye Awana Loriane Sukama, Bavandisi ye, Balobi, Zwa, Mwana Yande kwa mobali na yo lokola mwana na yo, pesa ye conseil, pesa ye éducation. Parce que yona mobali boboti nanote. C'est peut-être par là, Nzamba ko yo ke lo mawa apesa yo ata mwana moko. Papa, Fatou Alobi, aotikala ka osala ngote ata mbala moko. Et ceux qui n'ont yebisa yo c'est parce que Fatou Alobaki a retiré ko sala ngote atamba na moko nyonso zoloba wana jangina maruba na jangina na yoki lokola moto zane na mbate na nzoto na ngai na yebite Fatou ayali entombo nini koti ye ya boye okanisa te tango oyo tozo kabola ba fonction à l'époque ya report Zaire report Congo report ta flama mona mayera yo kakambera ya bakutu e para biso bokoko barabi baboya kambera te kasi baboya kande tinda. Est-ce que Fatou azu kanisa ki yo sombelaka Sarkozy li patongo ozo tia yesi misi ozo pesa yembongo na ya kirasi ngai tatane na ya kawa simana yote pe ndako mobimbo ya nani ya yote otisare ko la ministre ya yote. Est-ce que mona makanisi jaya marongo beja ya bunyam bon taba ekoti papa na yoki makambo aboye ata batata mosi na ye alisingara saudi mama Eriki Tengeo na mama Rita Kisoka somba yoki yango si papa Antoine Mbarabuni angangeli yetango yebara mama Eriki Tenge ayebi
ayebi parce que j'ai eu le temps ya osolana sauf que l'aime soit bengi yote. J'ai eu le temps ya osolana ye parce que makambo yo papa eumeli na kati ya ndako oyo. Makambo eumeli depuis mwana wana aya na ndako oyo Fatou comportement complètement changé. Azali abimaki na tonga kena kokongola banyongo na ye ya bakabelo na ye azo defisa. Oyo yayebi kaka kabelo. Si yo muto pesa mbongo kabelo mo. Ozo yo kai motema mabe? Non. Origi hier il y a différence. Je sais pas. Je sais pas. Naza mutu papa. Naza mutu, naza na erreur parfois. Mais Fatou doit comprendre que naza mobali oyo navandisi ye na ndako na lingi ye na lingi bana na lingi ba joso basala à l'aise na kati ya ndako. Ye Fatou na mbandaka vraiment na mbaka. Jo télévision modèle ali puta boy. Papa, ils ont raté, vraiment, ils ont raté. Sarkozy a quelque se permettre à l'inga petite sœur ya Jilov. Jilov oza fiancé na nga maman ate yo moko vraiment. Na keko kuta e kuna et pas ba Jilov. Afani na fani na ndaku na bango maman. Est-ce que vraiment ils ont place on na lingi place yo nga il faut ba bala nga yepe sous aki olinga petite sœur maman mona wapi ba bala na famille moko 2 personnes maman. Muka modelo pandele la momiso. Na modelo pandele ba boko ko tata na mama na la poza moi moma pe makaso lingi bolama ya na mobali te moto abimi liboso na ya titelo simondeki mozo sala ki mutema babe yo sana aja ko bala yo be maki Ngana lingaki déjà Jilov déjà avant ya yeba na ndimaki mutandimaki tata no tonga mama no mais kitelo za karate mabe na moni oza mwa mo ko fana na ndako moto te nzambo obilisa moto na moto mabe ka lingi yo te yo ko moko sala sa kosi mutema mabe maman est-ce que c'est mon tour papa nakoja papa no te moto aboya libala yo na mwa mobali wana tata na aboyaka mote poni yo oluka kimia te na kati ya ndako Christelle. Est-ce que babalela na ajo nzie mwa moko papa na alembi ye mama na alembi bakokonsomela mbate ni suki bakokonsese ya na passe na poso tu prends le kilo, tu prends le courage de rediscuter avec ta maman. Aux 8 ans, pour discuter na maman na yo sur un problème des gens enterrés dans cette maison. Ces garçons-là t'avaient menti. À cause de ça, assistant papa n'a or. Non. D'ailleurs, il n'est pas responsable. Et ce qui est grand frère Nayo, par rapport à la responsabilité où on a apprécié. À Sali, à Keiti, à Salamakambo et à Sali. Lisette Mima, les tétans Bakangani, Yena Nestor Ndonga. Baboti Bamesi. Nestor Azalaki, un grand responsable. Bien que Lisette, Mima, maman na bango bazaki na mbongo ebele. Mais ezaki bongo. Et ce monsieur-là t'a menti. Tala Lisette agini abalelaka na ajo ya olinga bana. Talana. Et puis, oza pressé ani. Qu'est-ce que toi tu manques ici? Oh yo zangi nandako ezani. Tu es dans la gérance d'une grande boutique. Oh yo na contrôle kayo en rien. Ici, tu ne manques de rien. Nga même bien que tu gérer, mais nga n'a plus ça comme argent de poche. Christelle, arrête avec toutes ces conneries. Nazana posa nangote, nazana posa na yoka ngote pe na mona ngote. Vous allez être Lolita? On a Jilov. Ah oui, puis déjà? Oui, voilà déjà. Là, vous avez musique? Non, non, tu peux me comprendre, ça pose pas de problème. Ah, merci beaucoup. Non, ok, deuxième fois, tout le monde a mingi minga za la télé, non, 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 ça va pas se prendre ton nom, c'est ça. 0 89 84 67 444. Ok, Lolita. Voilà.
Oye,